Tosangani na pokwa lelo lisusu on a 5e jour ya séminaire na biso to ana semaine pascale tozoko koba to bandaki lundi to komi kino lelo vendredi nzambe aza ko batela biso ko biso lelo na thème na biso oyo ezali ete vainqueur à cause du sang de Jésus. Donc toza balongi na nzela ya makila ya Yesu Masia ya wana utelemi pa izwami yo lelo eza mokolo na biso lisutu mito kamateya to bondela pe to pese pa ina nzambe to sepele longo to telemi wana tozobanda programme na biso na nzela libondeli nzambe to tiki tango oyo na maboko na yo mokambi malamu yo nde osangisi biso na pokwa lelo na se ya mapapu na yo epai tobombami yo sangisi biso po ete ochauffe biso na maloba na yo oleisa biso maloba na yo otondisa biso na makoki ya bonzambe na yo lisusu nzambe yango wana tika tango tozobanda programme na biso obanda na biso okamba biso omema biso kino na suka programme oyo na se ya nguya na yo teya biso leisa biso pambola pe yamba makambo na biso oyo tokopesa na pokwa lelo mabondeli na biso ezwa exaucement epai na yo pe okitisa bolamu na yo elonga oyo tozotatola na semaine mobimba na nzela ya makila ya Yesu oyo amataki na croix emonisama na biso na eklesia na mabota na biso na mboka na biso Congo pe na mokili mobimba oyo eza déranger na maladie oyo eza ko perturber ba programme na biso toza balongi totatoli na kombo na Yesu amen. Zoyemba nzembo ya lingala 11 epa uzale zoyembela nzambe zometela nzambe maboko po yende azatata na biso nzambe mitema na biso toyena yango epai na yo toyana posa ya komela posa ya kotondisama na maloba na yo tika na ngonga oyo nzambe oteya biso na ngonga oyo omelisa biso na liziba na yo oyo eza intarissable tolingi ete na ngonga oyo opambola biso na nzela ya maloba na yo ekolisa kondima na baye baza na kondima mpe esusite kondima na baoyo bazangi yango to pesi nzela epai ya mosali na yo ozala na yo salela ye nzambe tondisa liso na nguya na yo mpe loba a travers ye biso toyoka yo na kombo na Yesu tobondeli boye amen. Topesi esika na reverend mafu azopusa na boya kopesa biso maloba na nzambe tobeteli nzambe maboko. Balingami na Yesu tegete kimia ya kolona bisu Yesu Masia boli wanzambe tata pe lisuka mulimo mo santo ezala na moko na kati na biso
la semaine pascale oyo tozali kokoba on a kokanisa parce que Yesu amonaki na ikulusu on a biso na yango tuzwi ba Biblia na biso esika tozali na bandako na biso sika nyonso ezwami biso tozwi Biblia tokotanga balo na Nzambe esika mibale ya mikuse liboso tokotanga na Évangile selon Jean chapitre 19 totangi à partir du verset 31 jusqu'au verset 35 puis Évangile selon Marc chapitre 14 le verset 24 dans le Bible Évangile selon Jean chapitre 19 à partir du verset 31 puis le verset 35. Mais à cause du temps, à partir de 32. Alors, les soldats virent briser les jambes du premier condamné mis en croix en même temps que Jésus. Puis le second. Quand ils arrivèrent à Jésus, ils virent qu'il était déjà mort. C'est pourquoi ils ne lui brisèrent pas les jambes. Mais l'un des soldats lui percèrent le côté avec sa lance, et du sang et de l'eau en sortirent aussitôt. L'homme qui témoigne ces faits, les a vus et son témoignage est vrai. Il le sait qu'il dit la vérité. Il en témoigne afin que vous aussi vous croyez. Marc chapitre 14 le verset 24 seulement. Jésus leur dit: ceci est mon sang, le sang qui garantit l'alliance de Dieu et qui est versé pour une multitude de gens. Jésus leur dit: ceci est mon sang, le sang qui garantit l'alliance de Dieu et qui est versé pour une multitude de gens. Balinga minankolo Yesu Masia sika ezwa bino na ndako oyebete na ntango oyo le monde entier ils allaient confiner pour l'épidémie de pandémie ya coronavirus oyo tobengi lisusu COVID-19 bato bazali na ndako ba chrétien na ntango oyo bango bazali pe na ndako batombole miso na bango na ngomba pe bazali kotombola mingongo na bango na Nzambe mpo na kokanisa fete monene oyo ya Pasika oyo Yesu asopaki makila na ye mpo na bato nyonso ya mokili mobimba. Lolenge moko na ntango oyo biso toyebi ete ezali ntango pasi ezali koya na mboka to na mokili mobimba pe pasi yango ezali pe bisika nyonso na Congo. Biso tozali kokanisa pasi oyo Yesu amonaki na ikulusu. Peuple congolais azali komona pasi oyo ezali koyela ye pe ezali komona kotala lolenge nini Yesu amonaki pasi na ikulusu. Pasika ilingo koloba nini? Pasika ilingo koloba ete biso tolungwe na buumu ya Satana pe Nzambe asili kutina mwana ye Yesu Masia po ete akufa na ikulusu po na masumo na biso. Mais tu
ete tango oyo biso tokotala mpona covid 19 biso tozali kotala miso na biso na ngomba epai na Nzambe wapi isungi ekoya. Bien aimé, mama likambo tozali kotala na semaine mobimba oyo ezali vainqueur à cause du sang de Jésus-Christ. Mais sous thème na biso ya mokolo lelo ezali ete pour être vainqueur il faut signer une alliance par le sang de Jésus-Christ. Pour être ozala molonga, il faut ozala o signer alliance. To osala boyokani na Yesu Masia. Balingami alliance ezali nini? To boyokani ezali nini? Alliance ezali boyokani na batumi bale. O baza ba partenaire. Bazali balingami. Basali boyokani na bango. Ete biso tokoyokana likambo songolo pakala. Mokote akoko trahir yango, mokote akoko bebisa boyokani wana. Etu zo mona boyokani wana izalaka na batu. Penzame pe asalaki boyokani wana na batu. Ndakisa alliance yebi selon la Bible. Nzambe asali boyokani liboso na kata Biblia. Nzambe azui initiative to azui ye moko aye kokita epa na batu po ete asala boyokani na batu wana po ye asala batu wana lolenge na ye na image na ye na ressemblance na ye. Eti sokomona ete Nzambe asalaki na boyokani na mutu aliboso Noé na libota na ye. Tango ya bikisa bango na mbula munene oyo tobengi deluge oyo ebomaki mokili, Nzambe aye asali boyokani na Noé po ete kosangaje kolobete ngai na koboma lisusu bato na mokili te. Asalaki boyokani na ye. Nzambe asangaje pona kolakisa boyokani wana. Nzambe azwaki oyo tomonaka arc-en-ciel ebimaka ezale elemo wana oyo tuzokomona na miso ete Nzambe asalaki boyokani akataki seleka ete akoboma mokili te. Ya mibale tozokomona Nzambe asalaki boyokani na nani? Na Abraham. Ata kwa azalaki bambula ebele avancé ana azalaki na mwana te. Mwasi na ye pe azalaki mukolo. Espoir nyonso elongwaki to bakokozwa mwana. Me lokola Nzambe azali kaka Nzambe asalaki boyokani na ye alliance. Pe na alliance wana oyo asalaki na Abraham alobaki ete yo kozala koko ya bana ebele ya badescendance ebele. Badescendance wana kozala lokola zelo oyo ezali na ebale to minzoto oyo ezali kolo. Signe oyo tomonaki ezali circoncision kokatisa ngenge oyo elakisaki ete Nzambe asalaki alliance to boyokani na Abraham. Et génération nyonso wana oyo descendance ya Abraham basalaki bakataki bangenge pona kolakisa ete Nzambe asalaki boyokani na bango. Ya suka tozali komona ete Nzambe asalaki boyokani na bana Israel. Tango babimaki na Egypte bakumi na ngoma ya Sinai na mode Sinai, Nzambe abengaki Moïse po ete aya kozwa mibeko oyo tobengi na français les 10 commandements. Oyo ezali Nzambe asale boyokani na Moïse pona kolobete boyokani oyo ezali pona descendance nyonso ya mutu nyonso mukili mobimba. Apesaki mibeko wana mbeko wana ezali alliance to boyokani oyo Nzambe asale na batu nyonso na mukili. Bandeko eloko
biso koko simba na kati na alliance oyo nzambe asalaki na biso to moto na mokili. Nzambe na biso oyo azali nzambe na bomoyo. Nzambe na biso oyo azali nzambe yokumikitisa. Nzambe na biso azali oyo azali kozwa initiative pona kolukwa mutu, pona bolamu na mutu, po mutu azala na bolamu, azala na bomoyo ya seko. Nzambe amikitisaki. Esi ko totangi soko tangi ya obani na verset 31. Tozo komonete ezalaki mokolo mitano lokola nelo. Babomi Yesu azali kukende. Bakondane ye. Ponce Pilato akabiye na banguna. Pwete bakene kobaka yene kulusu. Yesu azo kotambola. Bazui ekoti ya nzube. Batiye na mutu. Makila ezali kotanga. Azui kulusu na ye. Azali komema yango na mapeka na ye. Bongo l'air bazali ko baka yene kulusu. Bazo ko beta ye basete na maboko. Bazali ko beta ye sete na makolo. Makila ezali kubima. Bongo tango bamona kiete lelo mukolo ezali mukolo lobi ezali mukolo ya Pasca. Selon loi ya Bayuda. Esengele batikate ebeme ya Yesu na ba briga wana batumi baleyo ya beme ibi wana bazalaki moko na lubako mbali moko na lubako ya mwasi bakoko fana sika moko te bakoko fana kolosite bongo basengaki poete bakeno kokuna bango tango bapesi mitine te ifo babuka bango makolo bakei babuka makolo mutu aliboso oyo azalaki na gauche ya Jésus bakele su babuki lokolo ya mwa ya mutu ya mibale oyo azali na ngambo ya Yesu tango baye kotala ete Yesu asia kufi deja mwa papa buka ye mikolo ezalaki. Alléluia. Soko botali bien tango bani Israël bazoko bima na Egypte nzambe apesa bango mitino ete lelo bazoko lia mwana mpate bo buka mukwa na yango soko mokete maloba wana nde ezali kokukisama po mwana mpate wana ezali Jésus de Nazareth. Alléluia. Balingami tango bakuma na Yesu bamona ete Yesu akufi deja soda ba soda encore na bango ezali kala amati azui ikonga na ye atubi Yesu na mpanzi makila ebimi mai ebimi. Alléluia. Yesu asali alliance asali boyoga na batu azali boyoga na biso na nzela makila na yowana. C'est pourquoi sous thème na biso ezalete poete ozala molongi esengeli osala boyokani na nzela na makila na Yesu Masia. Alléluia. Bandeko alliance ya batu na mukili boyoka na batu na mukili ezalaka ba alliance moko il faut resala na ba sacrifice il faut mutu akufa il faut bosala boye mutu anyokama mais Yesu asala boyoka na mutu amipesi ye mubima lokola mbeka lokola mabonza ya solo kitoko o ezali kosepelisa Nzambe. Balinga minankolo Yesu Masia tala nanu Yesu mokonzi na bakonzi azali kokende na ikulusu azali kunyokama bazoko mema ye lokola ngombe moko boye bazo mema na abattoir azoko lobata eloko moko te azali kunyokama azali koyoka pasi azoko tambola na moyo azali kotambola na kilo azoko mona pasi pona ngai pona yo pe pona biso nyonso na mokili. Nzambe azali kolakisa biso ete ye aye apesi biso Yesu lokola libonza aye kopesa biso Yesu lokola mwana meme oyo mutu na mutu ayibete nazali na mbongo ya kosoba meme te to tabate poete masumu na ngai elimisama poete Nzambe alimisa masumu na ngai me Yesu amemaki yango na ikulusu Yesu amemaki yango na nzela wana ya Yesu Masia liwana ye na nzela makila na ye ngai na yo tosala boyokani tosala alliance abato no mokili ezali alliance oyo ezali provisoire
Ils allaient alliance oye memaka makila na batu. Ils allaient alliance oye bebsaka. Coûte que coûte, il faut attendre il faut un jour alliance à la briser. Mais ce qu'on a alliance na Yesu. Solo osali boyo na Yesu. Omi pesi mutema na ngobima. Yebete Yesu akodecevoir Yesu comme chrétien. Alléluia. Yesu azali mwana meme oyo alungolaka masumu na batu. Yesu asale boyokani ndeko totalaki na Marc chapitre 14 verset 24. Yesu alobete oyo izali makila na ngai. Makila oyo izali kosala boyokani na batu nyonso ya mokili. Alléluia. Batu wana yoza na kati, ngana za na kati. Eloko nini biso batu ko simba. Sobo sala alliance na Yesu Masia. Il faut yebete bomo na yo izali yo moko te mutu uzali ku conduire yango. Esengele ko yebete alliance ngana sali na Yesu mukolo moko te ngana ko briser yango. Alliance oyo tili wana ngai sengele ngana zala mu Kristo nazala oyo apesi bomo na ye na Nzambe. Na mboko na biso ezalaki na tata moko na mwasi na ye. Couple tellement que balingana ki mingi. Tellement que mwasi alingaki mobali na ye, mobali balingaki mwasi na ye. Ba mona ki boye ata ko biso tuzobota te. Mais to lingani mingi. Eloko ko kabula biso ka lewa. Poto la tsango na biso na bato. Mwasi a Gilet akati mobali na ye. Ba pota ameli makila. Mwasi mobali akati mwasi ameli makila na ye. Balingami histoire oyo ba yebsaki biso yango na koko na biso oyo amonaki efe wana amonaki makambo wana elekaki. Tango mobali akufaki mutu liboso akufaki mobali akufi na 9h. À partir à 14h mwasi ayi kokufa lisusu. Alléluia. Pono ko lobete bango bamini ngamaki mingi. Mwasi alingi mobali. Mobali alingi mwasi. Bolingo na biso, alliance na biso, boyaka na biso to sali na Yesu. Soko to sali yango na motema moko. Soko to sali yango na ndenge longo bani sincèrement. Tebete biso to kolonga. Atako corona virus ezali ko abattre bato ezoko boma bato bazoko kufa. Soko to sali boyoka na Yesu ekoleka lokola mopepe. Ata kumbonge ye, ata kumopepe ye. Soko to belele komo na Yesu. Ye oyo apesa ki bomo na ye pona biso. Ye akobate la biso. Makila na ye ekosunga pe ekopesa biso kimia pe ekopesa biso assurance. Mais pour nous faire boyoka na wana pele susu. Il faut to yeba. Ko yeba ete ngai na sali musumuki. Lokola brigand oyo azalaki na droite ya Yesu Masia. Lera zoko mona. Oyo mususu azoko tiola Yesu azoko lobato zale mwana Nzambe. O me bigisa yo moko ko bigisa biso. Oyo azalaki na droite alobe boni boyoko. Oyo bete biso zo fuda oyo biso to salaki. Mais ye salaki eloko moko te. Ye ne asalaki azali moyenge bene. Ye asalata lisumu moko te. Ye azali ko subir passe. Ndenge moko na biso atali Yesu alobi kolo okosala ngate tango kosala na bokonzi na yo. Yesu alobaki na yepsi yo ya solo na tong na poko ya lelo yo kosala elongo na ngai na paradiso. Moningami soki onimi oyibete ya solo zali musumuki otiki masumu wana osenye bolimisa ya pa ya Yesu Masia. Yebete Yesu akolimisa pe okozala vainqueur. Toyokaki lobi mutu azali plus que vainqueur. Quelle que soit la situation, quelle que soit l'épreuve à qu'on traverser, ce qu'on appelle le commun à Yesu, Yesu a compris ya. Yasuka, et sengele biso to tambola na komi puli sama. Mutu oya sali boyoka na Yesu Masia. Pour ça la vainqueur, il faut abongola motema, il faut réconciliation na ye, il faut relation na ye, il faut alliance na ye na Nzambe. Et ça la alliance oyo
ya bosolo ya lokuta te oyo lokuta lokola ya bato na mokili basala alliance lelo après 2 jours 3 jours soko bayekoni te makambo échanger biso tozala lokola bato na mokili te tozali na kati na mokili meka tozali ya mokili te parce que bomoi na biso ebomami na makila na Yesu. Alléluia. Soko lingo sala alliance ya malamu osala lingo za la vainqueur sincèrement osali vainqueur. Il faut opesa bomoi yo mundima epai na Yesu Masia oya sopaki makila na ye alliance tobo yokene ya solo ya Yesu na makila na ye ni ko lobete boyokani oyo kuti na motema ezali kumilaksa na maloba pene ni sala na yo na boyokani na bato ezali ko yebana ezali ko monisa ma kolele na miso na bato na quartier na ndako na musala na église bato bayebete ya solo oyo asali mwana nzambe poete asala ki boyokani na Yesu Masia. Alléluia. Est-ce que yo oso sala boyokani ya solo na Yesu Masia? Soko sala boyokani ya solo na Yesu Masia yebete yo okozala ya solo molongo okozala muto oyo alongi e Yesu akozala pene na yo na tango ya pasi na tango ya bisengo na tango ya pasi comme ya tango oyo bakristo bazali kotala bazali kokanisa te lero yo tolingi tozala na église po tosepela elongo na Yesu na liseko na ye mais moyen ezali te tozali confine mpona masumu tozali confine mpona makambo ya bato na mokili bazali kosala biloko na bango ezanga ntina po ete bato bakufa po ete bato bazala lisusu na ntina te mais biso tozali na ntina na biso na Yesu Masia. Alléluia. Po tozala boyoka na ye nzambe asalaki biso na mokili po ete biso tozala moi tozala lumière du monde tozala mungwa na kati na mokili po tozala boyoka na nkolo Yesu. Est-ce que ngai na yo est-ce que boyoka ni oyo tosalaki na Yesu est-ce que eza ya solo to ya lokuta alliance na biso nani akokabola biso na Yesu? Est-ce que ezali pasi? Est-ce que ezali liwa? Est-ce que ezali nini? Eloko moko te. Yesu akufaki asopaki makila na ye tika nzambe apambola eloba oyo makila na kolo Yesu oyo asopaki kiko sosokola masomo na biso masolo na biso makila na Yesu ekokina kosokola masumu na biso makila na Yesu kaka ekoki kosokola masumu na biso moko na moko asenga na nzambe ete boyokani oyo Yesu ayaki komipesa oyo akitaki koluka mutu boyokani wana ezala boyokani ya solo mutu atrahir alliance wana te mutu akata alliance wana te bobele na kwenda nzela na makila na Yesu biso tozala balongo tobonele nzambe pona kokaba bomoi na biso pona kokaba ba santé na biso pona kokaba mboka na biso pona kokaba nyonso na mboka na nzambe po ete boyokani oyo Yesu asopaki makila na ye ezala ya solo ba situation ya mokili oyo ba situation ya mboka oyo ba situation ya monde corona virus ezala na tina te ezala na nguya te na bomoi na biso tobonele nzambe. Éternel notre Dieu, notre Père, tebete yo salaki boyoka na biso olongwaki mokili olongwaki lola esika na yo ya bokonzi yo kitaki okomaki mutu omonaki pasi tofingaki yo totiolaki yo tozokisaki yo babota makila na yo esopanaki po ete ngai na balinga bena ngai tozwa bomoi ya kofuluka tikete yo nzambe omimonisama po ete ntango oyo biso zali kokanisa pasi ya Yesu toyebete pasi wana Yesu amonaki mpona biso
Sengele biso kopesa bomo na biso. Ezala ya kopetona. Ezala bomo ya sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Que te mbano ezali. Na boye nyonso basala alliance anzela makila na Yesu. Bakozwa bomo ya seko. Kaka bomo ya seko te, me bakozwa ya mutuya abake bango bazonga na lola, baya na lola. Sika wapi Yesu akili ko Yesu. Kuma mana yo, sanzola mana yo, netola mana yo, anzela makila ko yo. Tiketo komo na yeko misama. Tiketo komo na yendo tolama. Bona boyo kana ya solo. Bolinga na solo oyo lakisa biso. Nani na kana biso akokopesa mwana na yata za muyibi. Akokopesa mwana na yata mwana wana za koka to handicapé. Ado bente baboma ye, wente batu nyonso babika. Soko Yesu akokosala ya wote nano muso akokosala. Oh nzambe te peso merci. Ona bolingo na yo. Kuma mana yo. Sanzo na mana yo. Akomo kitoka Yesu Masia. O azali kolo pombis na biso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur. Amen. Mettez-les en ma boque ici, je vais biso. Mettez-les en ma boque. Merci. Comme il attend, on a biso, il y a mon frère. Dans le bé, sika ozali nandako, sika wapo ozali confiné, kolia mort ya offrande te, kolia mort ya dîme te, kolia mort ya action de grâce te, tia yango na enveloppe. La paroisse, l'église, le bureau de pasteur, ils allaient au Fungwama. Secrétariat, ils allaient au Fungwama. Il y a un côté kango, collé à moté. Vous allez mouiller biso collé yango. Et biso boyo tuzana sika oyo. Tikete to fungula ba poche na biso pour na ko kabela nzambe. Nzambe akabela ki biso ya mutuya, sengele biso tozungi sila be mutuya. Bonne adoration. Pamboli makabo oto siliko kongola oto siliko pese pai na yo tikaite loboko moko etia keloko epambo amako epamboli ko te pai na yo fungola bozui ya moko na biso to zanga te to furuka ko lezela kana na ba o bazo pese pai na yo ebe bazo te la moko na lelo kanisa ete bazwa kanisa la bango na kombo na Yesu amen. Nous allons continuer, Maman Likamona Bisso, il y a semaine Pascal, le premier vendredi, dimanche, nous allons célébrer Pâques Nabisso. Thème Nabisso, c'est les vainqueurs à cause du sang de Jésus. Donc voilà, dimanche, nous allons célébrer un mot, avec Sainte Seine. Avec Sainte Seine, en ligne, nous allons à 9h. Nous allons à 9h. Et puis, Moko Nabisso, après, les gars. Après que c'est biso to zala liboke sika moko alors moko na biso koleka banda 9h kino 12h ko zo Sainte-Seine pour être ndenge ba biso awa ko yeba ko consolider alliance na biso na Yesu Masia pour être alliance ezana mutuya ndenge mwana to kanisa ka kufa pe de sekwa Yesu Masia ya mwana to liaka ila leka yo to zo baptême. On a collé là pour rater rendez-vous et puis ça me dit yaka tu es bien que tu sois ça là et que va construire la mission donc à 9h tu allez à tu vas construire là pour kino 12h moko zo les cas na ba bureau ba pasteur omeli là pour ozongi pe ok continuer makamusu na ndam alors oya za na posa construire ba pasteur
numéro ya pasteur ezali yango ya révérend Kaba ou eza titulaire na biso awa na Sepko Kitambo Kivula. Numéro na ezali 081 548 90 14 081 548 90 14. P numéro ya révérend Mafu ezali à 089 89 255 97 089 89 255 97. Numéro à référent Mathieu les Ali 089 94 00 202 94 00 202. Et dans la MPSA sur le côté de la dîme offrande action de grâce la MPSA au côté de la 081 54 081 548 90 14 081 548 90 14. Na Orange Money, oui, continue dans la Orange Money 085 918 70 59 085 918 70 90 59. Voilà nde banzela na biso ko parvenir makambo na yo na nzela ya voie électronique. Yango tozosilisa kovanda biso ya koka lelo otelemi epai ezwami tozoyeba nzembo mpe révérend Muzau akoyeba kopambola biso na nsima ya nzembo oyo. Nzambe na nguya nyonso mozalisina sepelola topesi yo merci mpona lolenge otambolishi bomoi na biso kobanda lendi ti na vendredi ya lelo. Merci Nzambe mpona matei nyonso oyo toyoki na basali na yo koloba ete na nzela ya makila nde yo obikisaki biso ntango obimisaki bana na Israele na Egypte. Makila ya bataba ya bameme etangaki yango esalaki bokeseni entre bana na yo pe libota ya baegyptien. Lelo mpona lobiko na Yesu Kristo esengelaki makila na ye etanga nde biso tozwa lobiko. Tika ete matei oyo tolandi na baseminaire kobanda lendi Molimo Mosantu oyo asungaka biso mpona kososola pe kutia yango na misala yende asunga biso tososola pe tosala yango nde tokobika lobiko na solo. Pambola libota na yo, pambola matei oyo toyoki. Tika ete nyonso kati na biso epesa yo lokumu mpona lobiko na biso. Tika ete bolingo na yo Nzambe na biso kimia ya kolo Yesu Masiya pe lisungi ya Molimo Mosantu ezala na moko na biso mpona lelo lobi pe libela na libela. Bobele na kombo na Yesu Kristo kombo na elonga oyo azali kolo mobikso mobate na biso tubondeli bobi. Amen.